hello kukuma grande famille babonjour ba bonsoir sade pa ba air bozela ba video nanga ezangaa bino codfase na encore e toujour mwana mboka ka ndenge nalobaka

N'a ni on son na adopter vie des prières les qui sa à na la première priorité na asa la priorité à vinao la première position et tu seras toujours protégé la scène à de grâce à moi an a et à moye bitoum bando ton amour toujours molongi ya mon coach face n'a lobby toleka totika papa n'a bisika na et à l'ocumu plutôt à toi et baning ou yo mon amour comme meli bandekone ba bonnet na n'a ton Merci au chambassade. Les lions de la tribu de Gidan Papa Banabiti qui si est merci. Zambo Alala, qui est au le Kola Alpha. Ou Tanisé, qui est au Tongo, le colo Omega. Pe Oza, qui est au Pesso, qui le colo Emmanuel. Papa, tu si merci. Zambe koyoka. nazangaka eloko akopesa yo elongana ngai nakotala bolamuoyo ozakoakorde ngaiomoi nnnlo ngaapanaznano ooloatea yyo naesakbutokooi orabontieerci na mawa naoo koktiangbonbomoi nanga erci na loboknaya nguy oyo ezakobatelaalotabndeko nangabaso pe na, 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 na babone na nangatravers na na so. le monde entier Yango papa to ya ka kupesa au merci to tiki journée na biso na no mabokono si jya tongo ya lelo pe na tiki angona mabokono yo demere na biso na nazala nangaka ke chantier a pamba y'ondo ndo banda na biso et de début jusqu'à la fin yo ndo za la za ko transmettre bango direct message oyo papa e kitana mitema bandeko message oyo et salam salam nango bisika bokono za laki loki kota bisika ba complications za laki kinenaka sa solution bisika diviser kota ki kinenaka ko réunir à nouveau totelle réunion soyamo na ténèbres bato baika ko noeur ma page ya

bisika oyo aloba tokende tobombama kuna tokende na masumu na biso akuna nde bisika akendakakobomba biso alors ozala toujours invisible ebosoya bato ya misala mabe yango bandeko nayaka kotika ye na premiere position to adopte bizaleli wana okomona yo moko bikamwa ndenge okobanda kosereproduire na vi nayo dujour olandemain Après avoir cotisé papa dans la première position, tu es Koloba. ici c'est chez vous, à ah, Panabino, la scène est unique, la marraine de tous l'ambassadrice de la femme africaine. Azosala Musala nae, maman Banabitike, eh, Azala qui a toujours un e, Azako bunda, Azako sunga, Azako Longola complexe, Azako Bakisa, quelque chose dans la vie, yaba nouvelle génération, il y a mama il y a na maman n'abiso, il y a yann n'abiso, il y a n'abiso, vraiment coach tu na, elle est là.

bikolo nyonso kongo kinshasa kongo brasa angola point noir gabon cameron oyo tu alobaka langi na ngai oyo t ayokaka langi na ngai antuka ayebaki cochfasena azana mpo na yo mateya oyo ekipe ekolo te etali couler lo e ya loposo te etali teke oyo aza nani no cchas na elela Ponabino nyoso. Vraiment merci beaucoup ma grande famille. Bon continuez toujours de vous abonner. N'a pas jamais non boka à partir de quoi nous ici c'est chez vous à Panabino, pas nabino. Quand vous na azo bunda ponabino, azaw na ponabino, po kona ponako sunga ba couple nabino, kusunga la vie quotidienne nabino, koba kisa quelque chose au esangaki koyeba au oye, yeba quitter yai koba kisa pour yeba ro bien en tout cas boye dékanga nako partager ko taguer ba onan ba ko ti na na page na vie sauter ba ya awan déma ka ba kitoko la celle élymique la marine de tous. maman bana vitique l'ambassadrice de la femme africaine yeyo yaso sa musala na yi na binou pe bawo bozo ya sika ko ti vez na ya bino na singo na lobara toujours vous êtes de les bienvenus na page na binou a pandjo ici c'est chez vous a n'est pas na binou bo se sentir à l'aise na zalakawana po n'abino. bras ouverts pour vous accueillir joko nuit ya concentre toi Zalana décision déterminée au finalement quelque chose très précieux au écho changer plateforme à Vinao vraiment merci beaucoup ma grande famille j'espère le message est bien passé nzambelanga a assisté bino. ba journée qui toko vraiment beaucoup tetanga matoyi message wesa bien na ina nous un premier témoignage au lobi Zalaki très émouvant la dernière live nangana katia TikTok bato Zalaki nanga lobi l'heure minuit er na lobaki na dina kata totikalaki dans le 10 personnes na live po btobmd ntkna dernière mint ndeko na biso otdam na kati na mboka canada mwana mwasi oyo baobenganina kombo a mar duble otda mwana mwasi wana aepataki bisot tozalakiepat n témoigage très émouvant motu to azalaki mpenza epat lelo tmaena tozongelango natiktok nanga live et commandant à 20h30 pour qu'il na, n'a 623 heures vraiment il y en a l'oba qui n'a l'obama pour n'a qu'au lac sabat dégoût moussou et zana batu oyo. haut n'a n'a pas n'a n'a mais aké quai à salle et simbi à l'hôpital zonga n'a rien à remercier pour n'a qu'au lac et sa moussala e zo tambola et zo sala parce que communauté biso africain.

te akokota te ma bachaine oyo makambo abuzoba eza omona bato ebele baki basupani vraiment boluka kofere nanu koavanse makambo ebele tolongona nanu 1ne na bajalouzie mal placé na bakati ya mitema na biso ntango moto aza kosala eloko ya malamu esengi boaprodwire ye bobetele maboko

bomoto andeko ezonga vraime bandeko nanga tozalaka wanaponakosunan osmbanab po balokumu ya bamboka ekende lioso toza biso nyosobapeuple africain eh? lelo oyo baklingaobbengisaaaos kende onso ez nini ea irit yaafi esala esala tosungana bandeko kozwa ya moninga esepelisa yopace epane ile ncore yota msu mpe nzambe atyaki yo don moko boye okangaka ata suki do moko boye ozalaka chfer mécanicie obongiselaka biso bavoituresok ezwi mpane tokoencourage mpe na mosala na yo sokiteozsaa toluka tojr tsunganka tlaka na, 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 no na, si na bomoo bolingo mpo misala na biso ekende liboso vraimant merci boku magrande famille cott fezna ayei kopesa témoignage epui na kati na témoignage wana nalimbola lisusu mpo ba na biso bana basi bomona ndenge mosala eza kosalema ndeko na biso aza na mboka canada aza congolaise ya brazaville abalaki mobali na ye baya poto nzambe aye apamboli bango azwi mapasa bino moko boyebi moko ya poto

Eh, ya malongo atye na kati na nga lelo bato bakomi kotemwanye lelo na kombo nanga, kumu, na nga ezosalaka lokumu mpe nkembo ezozonga na mboka na ye ndeko mwasi alobi ntango aki kobuta bamapasa bandeko na misala kolamba kokipe aleka mopepɛ aleki mopepe bino ale mo oyebi mwasi soki aleki mopepe ndenge mwasi akomaka alobi coch na konda nazala mwasi munene nakomokwa moto acoshcor alobi na konda na beba nakomimm naoyoka na eh. na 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 soni akopesa na papa nzoto mobali azosenganganzotonanga naoboyopesaye mpo nga moko o abi akomai kobimisa oe soeeya nsimatya losblekimopepe alobi los eebmamoppe mobali akosenganga boyesni nakomi polele mamnbapolele na mama nayebaki te nakobandela wapi nauti kobota nakosukelawai mam okipe bna ozolala kutu pongi te bana kolela okipe oyo olamba okipe mobali boye moto azalaka soki aboti ezaaka nde mpo moto abongame nga nabebi aza bone na nga wagespere ntango akokɔta yemoo akoyoka istare na, na, na ye eh? alobi mama mobali na nga aya kaka boyaebisingai alobi tala video ya mwana mwasi oyo tobanda kolandaye alobi mama nalanda video na no mobali na nga elanga ya mai ya moto na kotongola alobi mama naomi ozongisi ngai mpenzo okaka penza gene ya bolenge ntango nabandakavi alobi mama nanyata mai na ngai oyo nazalaki polele boye mama natongola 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 alobi mama secomesi nzoto ekomi nde boye namibetama ya moto mama natongolaka nyonso lobaka nakoma kopratike glace yo oyaki kocontredire ngai na makambo ya glace mama makambo ya glace ebanda kala mwasi oyo ayebi masolo ya vie mwasi oyo alingaka nzoto ezala bien narepondaki yo aya eh, masheri narepondaki yo narepondaki yo nayebisaki yo ke glase wana glaci e e, eza kissi te ke eza kisi ngai nasalelaka moto kisi te kisi nange eza mai oyo nzambe atia pouvoire likolo nango narepondaki yo moto oyaki koyebisanga makambo ya glace

namibeta mai nasalaka nyonso oyolobakabi mam moblinang w wow. nga moko mama nakmokana esengo mwana mwasi wanamotuto azalaki na live nang lobi na mni bosala elqe sose bobosexprime nasa video oyo mwana mwasi alobi mama nazangi eloko akopesayo nzambe apambola apamboli ga na balangtna no nyonso yo oh, akioloyo nyonso esengaki aloba alobi tokataki nde malobaa na nakki de nasuka lelo akozongalusupoantinotme alobi ama natikaki mpe bongo te nayaki kotongola papa abi mobali na ngaiye oyo aza awa jei demande mme merci ya somarie parcke grâce ya mobali na ye akendei kokutana bavideo nanga arc cepas doné a tout l monde amona video moko boatelemi atali yango ngainalobaka ya nzambe eza ya nzambe ntango ozosala likambo na oylekszz so, nzambe ya mbebo te mpo bato bamona yo na prive oyo ozalakano moto mosusu te sambela nzambe anana solo elksana premir posito ya solo ngai nalobaka eh? kesonamirposea mpe mopapa oyo alakisa biso vie de priere oyo ayebisa biso nzela ya soluio ezaka nzelaya nzambe soki ozangi lelo ndimlala nzala lobi nzambe akopesa yo akolukata bato oyo akotinda bango nan

alor nakomprenaka toujor moto na pasi bandeondeko mwasi alobi asukaki wana te atongola pe moblnyemob nangayza na napesaki papa na mersi na ndenge azwaki bavideo nanga aaki masamonaki de andeo denakobeba masi amaki de mabe me mobali ya malamu nzambe asalikenga na mobali wana tokutana mpenza na nzela ya bavideo akrwaze nga na nzela y bavideo atali bavideo na nga ebakisi kelqueshose na vi na ye amemeli yango mwasi na ye mpona kokende kolongola mwasi na e. ye na bangwasi yavie wana lelo mwasi na ye ayaki kotemwa ayabi mama mobali na nga alobi kendo temoinye temoanye mwasi oyo ye nde asave yovie antouka nga nalobaka eza nzambe naloba aka nzambe oy apesaki nga sagese na intelligence wana akontinue toujor na koinspire ngai abakisa lisusu ebele nga moko namipamboli avake bino boyabobakisa liusu aode nampmbolaka butokolmoi inspiratio ya boye soki eza ya bonzambe te menasi na katana na nga kala bozo komprendre ndekomasa abi mamanatongolaka na mobali na nga ozosanti papa nzo emalgr mm, misala aaisaa oyosentir diference ezalaki na yoypapa akómi lelo papa mpe akomprendre ke oyo nalekaki mopepe ná oyo naza lelo nga moko nam akómi na fiere ya nzoto na nga mama nayebi nini te napesa yo nayebi nini te bandeko esalaki ngai bie mosusu mpe alingaki atemoigne jespere ya koya lelo yango nalingi naynalobela bandeko abasi kozala engratité so oza na likamboyakolobaaloba kala te ntka 1sl25 novembre oyo live ya e liboso naosala na tkna na, na, na facebook nanga live ya e liboso na facebook nanga ezobanda le 25 novembre a18 h 45 nabandi live nanga juska 2h 45 naa na, na dshere ya live awa na youtube nanga nakosala premiere live epuis dexième live na kotala ata mosu eozala à euh, na début novembre novembre et eh, début décembre pardon et puis décembre dès n'a qu'enchaîné ba live na youtube poto ana besoin pe ça pa jenanga mata voilà alors de comme si alobi grâce à kotongola a tie qui tout en pratique lelo oyo et sadie ma a bien te zongi qui toko à se sentir à l'aise à se sentir bien bande konanga lelo na é côté ayo yo za ko talangaï oza koluka nini mama tika bibakabaka tika bitiatya na zone oyo babengakango jessica moninga mwasi ye wana nzoto efungwamaki abombaki te devant ebele ya bato oyo bazalaki na live na nga na derniere minite alobi parseke nga live nanga bato bazozala remplire vola ekomaki na nsuka totikaki das les 1d0 personne nde ayaki kotémoigne alor ayokaki nsoni te alobi mama nakoyoka mutu sɔni te nga, lingay, na otemoinye mpo na vi na nga mpe na bolamu oyo osaleli ngai bandeko nayebisaka bino eza nasekele moko nabetelaka yango sete mwana mwasi oyo atongolaka te nzoto nezalaki o mwana mwasi oyo atongolaka te nzoto ni ezalaki elengi te wana ngai nalobi yango botika bibakabaka mwana na nga moko atiaki komantare awa alobi mama lelo oyo tika nakoma kobela infectio esilaka te mpona makambo yabibakabaka oyo bandeko ozokende kobaka mpe na infektue, kate, babi, baka, baka, Bandiko, zone nini eza na nisi te ozobaka na jessica zone oyo ezalaka pota natirele nzambe asali etangaka mai yo ozoyokela yango ata nsɔmo te ozoki okɔtisa bagegembre balumbalumba baayi bacoup de girove oopaakola mafuta na coup de girove mibali bakolanda yo sikoyo yo ndenge ozanaoza na bezoin ya milimo bona elanda oo likolola nzoto mpo mibali wana ntango bazoebele eza molimo ya kindumba ozokende kosalela biloko oyo ntango misusu basi bamanipule yango ekomina bavutima ya bademo bandeko coup de jurofe mai nango bambakoto na se ndeko mosusu alobi kuna na live alobi mama ndeko nanga ndenge ezaya mobali ne libalan ekufi eh, alandaki ka bato a tiktok e ba kolobakcoup de rokobamba mai nango na se esalakaki de moblakangamanasinatpio bozomona bakonseqence mama oyo yo otongolaka te mama oyo osukolaka jessicanoe na ashri nat ooyendeo na oyo prtnga matkoalkla tdame mam mapasamar ubl oyo ayaki kotemine lobi sans avir onte alobi vérité na ye lokola mwana nanga stef na live nanga mardi oyo lelo azoya poto alobi mama na koyoka nsɔni na ko na na ko te nayebaki kobimisa salité ya monene ndenge kangamaka biso na nsima te nayebaki kosukola jessika te i grâcetelonazwb ât âe t mama babali nga na mbongo parcnte nga mobali yaliboso atikaki nga cen jeune fille oyo alobi tantine na biso na kati na canada abimisi mpe vérité alobi mama nayebi nini te nakopesao bandeko mwana mwasi sokolini nzotoezala bien yoyo oza kolanda nga adopte systeme ya kotongola purge mashrie tongola mwana mama

Eh, eza nety okua so eza boye munene 1 eh, lite batiemwa singa awaboye

Hmm? biloko kutu ya kosala na yango bakomerse misusu mpe nde yango wana purge mpenza osombi yango mpenza ya monene mpenza 1 litre 1 litre mpenza bato batongola mpenza oka mpenza mai ekoti nalib bapapa mosusu okomona mobali tatami ese ekóma mokie ekota na kati ya nzoto lilumu nde etelemi bunaka mwasi yazemi eloko yango ezongi nsima kuna

ndeko na biso yo e mar duble alobi mama na tongoli mpe papa nzoto apapa ezongi mm! ngai nayebisaki bino mobali soki akomi na bandirek skomosilenambet mamaazwela ngai etanda ngaiwa atngata prmai eh? soki ya balitre oyo eza te obambela ngai ata dlir na lbomu mpenza obeti yaloso paak abwai y aserens oktssmsusu pk abwai mama tala siko mobali nayo ndenge aobana konia to na mbeto biloko akanda Eh? biloko ya kitoko ya kanda kutu te ya kitoko penzasantipeza misisa pap eng ezongi packe misisa wana ekomaka kosafablire na batlete ya minene wana soki etti elembisi nzoto mobali akoza soki atoki bokosmbbe sonzoamwasi mabe kasi transpiratio na transpiratio echangeaka hmm? bamama nanga moninga yo ya mwasi apesi tmoignae motu tu azalaki na live nanga lobi na yu, tiktok ayokaki mesage yamar b bana basi lkbongisa bongisa bongi hmm? ko nzoto na bitiatia te oyo nazwa clorafenicole oyo nazwa mosusu ayaki kotunanga am balobi nazwa ayngo na ivealala nangi yazobnosara bna basi boyokaa

yango mpe pare na makambo akobaka ekomi alamode vitamini c bavitamini soki ya ba badiraboli soki na banini bac banini balobilobi bakombnaga nyebigambo pollb bm m na, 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 na ba ba kongo balobi mutu azosangisa vitamine ata 5 ozosentir mutu eloko lrmli yango nyonso likolo nngana pe kobakotonebandeko bozolukanini banabasi bozoluka nini bana basi eh? mwana mwasi abongisaka nzoto nde na mai ya malili mai ya malili pi bar mai ya malili poi bar masheri zwa taya osukola nzoto nasi naba bino mwasiktia okeno osukolad int mwasi abrosaka minu mwasi anikaka lulemu mwasi, mwasi, ah, anika mwasi akotisaka brosanaoisa bambikekangamaka na monoko eh?

ya rien a contredire ici -si. mwana mwasi ozokende kobwaka toilete ya monene ezala mpe mobali ozosalela papier toilete tand même mpas la honte

soki oza motu ya nsima munene ata oza na sima muke e, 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 kaleso ndenge ekangamaka na kati ya nzoto mpo eoo anyinyoyo n bo as nzambe a yango aekangama obakisi obakisi antalo to robe to nini eza ba chenge, ba pusia, ba eh? na kati ya molungeti sikoyo batlete wana bacnge bapsya baeekalaka na kati una na molunge ya nzoto ndenge kangam boyebi odereebimiakanasamaolo asi okozapre so sikoy moto aboye mpenzabokende ozw wapi bnbasboeknga bnoango nayebisi binoimboaap na ehempona si masolo osusu oza na babansenangaana tl nyonsooyoznngookosengiozw zakngo sokolingi oktana profnr mpona kokolisa liusue eh, eh, nayo, nayox

Bonna ba basi boy ba ko Ozana bezé susua ko ta na bo zinda bo bungisa nzoto na privé. Numéro na ngeza la toujours à 0032 466 48 71 09. Voilà. Mon numéro ça traîne toujours ici. Na ko toujours à na ya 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 vidéo na oyo po batu o besoin a privé na lobele bino tant besoin a privé ya kana ma mbusu. Ozana besoin ya ko se renseigner na makambu toye bandeni na privé ça se passe pour na inbox. tuviens mecherche okozwa bainformatio nyonso mais nayebisi bino bometre yango npratue sav vou d bolongwa na no, bo bo kati na anmwaa si wa ala longe ekocreele yo baproblème canser yatmot aant abikaa te, so Abika te. jamai atikala kobia na ansernde mpo eza zone moko très dangereux ezalaka na zone moko très fragile mai yo wana ozayokela ango ata nsomo te surtout comunauté na ngai bolingi makambo akobaka bana basi bosila confiance na bino moko hmm? Tang mbote abi no makamaman bo prit amato était critique et le critique vraiment merci beaucoup ma grande famille quand tu fais ce nazo continue toujours comme ça nahe en tout cas merci beaucoup Na onanga qui nous a partagé abi no na po kona lilo les vingt novembre tu bandi live biso, na katina page onanga ya YouTube en tout cas l'ambassadrice des femmes africaines alobi Siko et makambolingué banda toujours pour contact gea Démarrer si quoi vraiment merci beaucoup pour continuer toujours à vous abonner à la page de la à Pandio Ici c'est chez vous à un bino la seule et l'unique moi n'a pas à ko coca. À toujours pour ça à mon salon en tout cas la marraine de tous à l'obin à Zara pour la biseau la à la toujours à la Bino. la linga la ligne à la à respect à vous banabasio et